Bolumbu kaka pamba boye. Oyo ntango kala. Awa sikoyo baza na libulu ya diamant. Ah, na Baza koyingola, eh, azoyingola diamant. Awa combien tokokabula? Nga na kozwa 300. 6. Te, eloko tobengeli bino eh, Bokabola biso lipo. Bokabola biso kaka lipo oyo, mais na ndenge ya katikati moto alekela te po eza ya nga na ye. Tozo comprendre te, fallait tokabola lipo oyo mais on dirait ye azolinga alekela, nga mpe nazolinga nalekela. Sikoyo tozoluka motu akata yango katikati po topona yango na ndenge ya bien. Na age ya mibale. Oyo moto elekeli yango. Oyo nde moto eleki mwa moke. Gouverneur na biso comment ezala? Eya. Gouverneur na biso Gouverneur na biso ya mboka nini? Gouverneur na biso. Oyo lelo to ya kala? Gouverneur oyo batia aza kosala na, na, na place. Province. Province ya Kinshasa. District ya Bakongo, eh, territoire territoire. Non, Jean-Denis Ngobila. Bati bati te. Na bati bati alongwa. Après Kimbuta ayaka, sikoyo oyo aza na poste eza Gentiny Ngobila. Eh, Gentiny Ngobila ye nde mwana ya bango. Te mwana ya Bichi Ngobila. Eh. Papa ya Gentiny Ngobila, Bichi Ngobila. Eh, Nzambe aza na bafamille mosusu apambolaka bango. Ozwi nanu tata Bichi Ngobila aye moko mwana Gentiny Ngobila donc kombo ya famille ezopanzana kaka ezoya monene. Soki biso nde to decide yo okomi kaka sisi Ngobila. Bongo yo nani? Yanga Ngobila tobongi. Tozwa bakoma Ngobi. Tozwa. Po tokotambola ville wana koluka mosala parce que tozosouffrir. Na quartier valeur eza te po tosalaka te toza na mbongo te. Difficulté eza. Ba difficulté toza nango yango ezosisa biso valeur na ba quartier. Nga nasepelaki boye toza ba tata tokozala ba responsable te tovandi kaka boye etake ba tata mibimba mais toza ba responsable te. Kasi faut tozala ba irresponsable po bato bamona biloko ya ah ba papa bazalaki ba responsable lelo bakomi ba irresponsable. Wana bakopesa biso valeur. Tala kozala responsable na famille, ozala na valeur te. Bato bakona ko négliger yo. Nani na lipapa na ngai nyata mai te. Eh, eh, mai esalaka salite na lipapa. Ah. Nzambe atikaka bana. Eya bikoro toke. Eza bikoro. Nga naza na connaissance ya dollar, eza bikoro. Te, oyo eza dollar te, eza mpenza franc congolais, batindaki nde mwana akende somba kwanga, sikoyo ndenge afinile finilaki yango, yango moni yango epesi epesi forme. Malembe. Zala calme, kale kale kale. Bonga na nzwa ngo. Kale petit wana azokoya. Kale na likolo gauche, kale na droite, kale na katikati, kale kota suka, kale lisusu, kale makasi, kale vraiment. Eh, kasi nalingaki nameka yo. Ya comme ça pepe kale pa. Pepe kale akomaka bongo mpona kokale. Balokota bongo juu nazoyebisa kaka kale kale. Eh. Eh, kombo ezala kaka pepe balokota mbongo na juna eh. Juna sikoyo azosi kale kale eh, kombo etikala mpe pepe kale. Azwango lokola poste. Azwango lokola poste. Eza 500. Mabe ba frère congolais yango. Tokabula moto ya moto agere na ndenge na ye. Bosali mbongo mais bozwi banzoto ya bandeko na bino botiki yango bolumbu ta bolumbu kaka pamba boye. Oyo ntango ya kala awa sikoyo baza na libulu ya diama. Ah, azoyingula diama. Awa combien tokokabula? Nga na kozwa 300, yo ozwi 200. Soki ndeti tolobi tokabola mbongo ekofunir biso na eloko te. Yo kozwa moke, nga mpe nakozwa moke. Toluka kaka eloko moko ya mota oyo tosombi tolie nanu epesa biso courage ya kokende koluka lisusu. Ata tosombi na biso eloko, yebaka suka nango tokabula yo kaka katikati mpo moto akolekela moninga akozala te. Problème eza te, au moins totia nanu essence mpo epesa biso courage ya kokende koluka. Endurance. Endurance. Tokei. Tokopela yango nini? Tokopela yango nini? Ngai namoni tosomba kaka bashimboki tobaye. Shimboki mininga etondisaka te. Oyo Elizabeth. Elizabeth Rokazi. Vantana muyaka sikoyo azwi le 30 lipa mwamba onga nani onga ministre nakopude yo onga depute nakopude yo lipa mwamba eza sia Bonga wera. Eh, yo kabula ngai na moni ezosala nga motu. Bude simba na ko. Onga wera na ko bude yo liba mwa meza pembeni. Sia kabula. Kabula. Oyeba tina magazine na magasin. Magazine eza kombo ya motu. Te. Soki oyoki kaka na TV balobi magazine, c'est que magasin ya mwana mwasi. Batie nde mwamba. Eh. Ah, nga alia alipa mwamba te. So alie mwamba na shumba ya huile. Nasala ba gaz ya huile. Mm. Yo kabula. Nga na okoka kabula te. Yo nde kabula nga na pona. Yebaka awa ozokabula nga mutu nakopona mutu. Eh, wana te wana te. Kabulaka bien, nga mutu nakopona mutu ya liboso. Eh. Tika katikati eza kotasi. Lokola ozolinga ngai nakabola te, tobengi Paul Mwamba papa social aya kokabola biso. Soki akoki te, tobengi Taylor le banquier. Nani Taylor? Eh, ye mta mwa mbongo nyonso ekotaka na babanki, ye mta akumba yango. Tala. Solo ya mbongo. Bato oyo ozotanga baza kutu bato bakokabola biso lipa te. Parce que baza bato minene. Lipa tokomona moto akokabola kaka na nzela. Soki ba soki bakoki te. Même Mitterrand Kosi, l'homme capable. Mitterrand Kosi. Non, non. Baba, permettez. Bolimbisi, eza nango na compte ya kolinga te, mais bozo aider biso. Eh. Ye camarade na nga, nga mpe camarade na nga. Toyaka nde bino boza. Te oyo leki na makama na nga te. Leki na mwasi. Alors wa jeune fille. Donc etika ye asala test na chaîne télévision moko. Test sida. TV te ya sida ya mosala bazwa ye lokola journaliste. Asalaka journalisme. Na BTV. Osalaka journaliste. Asilisa nde te eloko tobengeli bino bokabola biso kaka lipo oyo me na ndenge ya katikati moto alekela te mpo eza ya ngai na ye bito tokokoka te papa bolekisa biso r mpo nde na tokokende wana kati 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 te tika tika na yo yebi makambo ya kokabola te tika nini yango boye obengi biso mpona buzoba bolekisa Yo nde oza buzoba. nga pa boss ya chaîne oyo BTV. Leki na nga fa asala test. Oza buzoba. Étudiant mobimba oza kokamula kaka lipa te. Étudiant mobimba oza kokamula lipa te. Classe yango osilaka te. Osilaka classe yango te. Papa problème na nga oza ndoki. Mama, tokenda wana tala. Eloko interesse nga ba mwana oyo. Yebi famille na bango. Aza na leki na ye ndenge ozomona totambola po aza na leki. Mona kisasa mwana boye akozanga leki. Tozwa basa basoda bakabola biso. Basa basoda. Oyo bauti ndolo. Garde fou. Mama. Alakile. Mama. Mama. Eza kotumbola eza kotumbola te eza nde ko aide biso. Boza mikolo faut bose respecter. Aza mokolo nazoyebisa Boza mibale. Aza mokolo ya Ebongo bino nde boza bana oyebi mibali liboso na biso sunga biso toza bana ekolo te mama boyede biso bokabola biso problème eza biso awa tozo comprendre te fali tokabola lipo oyo mais ondire ye azolinga alekela nga mpe nazolinga nalekela soki tozoluka motu akata yango katikati mpo topona yango na ndenge ya bien po tolakisi bino bakati eleteli na biso mpo boyeba Tosengi bino pourquoi kotala bino bozomona boza na bino bozalaka na bino d'accord ya kokabola mibali yango tosengi bino bokabola biso lipa biso mpe tofinga wana linoko tofingana bino. Ti bozokabola nzela boza na nini bino mibale bakabila bino eloko nini? Soki boza na eloko bolakisa lakisa yango ezolakisa mabele ozolakisa mabele toza na lipa. Soki wana eloko ya solo ma bosimbisanga simbisanga eloko. Bino nde bana ya mayele, bana mayele. Ere alali na ndako aza na éducation, tata na ye ere alali na ndako. Yo mwana mayele oza kotambola na nzela, ozomonana mpe mobali aza mokolo na nga nzambe. Wana fi na nga papa. Obenga biso Oza Wabela pene na mabe, wabela pene na mabe, ozwa zemi semeni oyo wabela pene na mabe. Wana bato azonyokama na motema ngai po abongola ye akomisa mwana bato ya mobali mpona mosala na ye atelaka bamai po ya kobongolaka ye ta ta. Bana na biso bakoza mpe basi na biso. Basi na bino wapi? Tosengi bango lisungi. Komanda, yo moto ozelaka susiat ya kaluka si namona yo na information oyo papa alobaka moni ringe ngai ringe nazala moto ringe toloba makambo ringe welekaka lelo paster. Osambela. Homme de Dieu. Na momo oyo mbala moko sexuellement Jésus ndenge kaka Jésus azwaka mapa wana akabulaka, injustice ezalaka te. Ndenge yo mozosalela biso injustice, kabolela biso lipo. Kabolela biso kaka. Age na bino. Otali bacarte électeur na biso, ye camarade na nga, nga mpe camarade na nga, mais vérité eza moko, eza kokabwani te. Tolokoti nde mbongo, tosombi lipa na mwamba, kokabula kaka nde ezopesa biso confusion. Ah, ok. Eh. Donc ti bodiscute tanke fale bakabolela bino. Eh. Ngai natiaki boyebi. Kalobi te eza taille moko te. Na aide bino. Abasunga bino ota pasteur ya mayele makasi. Nani akopona? Nani? Nani akopona? Liboso na Atanga. Ata ye, ata ye, isifi yo kabulaka ya katikati. Onyuka mipamba. Oyo eleki. Seke oyo eleki seke fo tolongola ndambo awa. Olongola ndambo. Seke fo olongola ndambo awa. Oza na kole wana ba. Epo ekokana kaka fo nalongola po tolia yango. Donc fo tuka tokokisa bino ti. Oyo eleki oyo oyo. Oyo nde eleki. Ah, ok. Olongola ndambo. Bino boyebi okabola. Oyo oyo moto eleki. Ah, oh, ah, oh, nde moto eleka molai. Ekokana te. Eh. Ko moko apona. Eh, Na minute topona. oyo bino boza lokola gouvernement, biso toza peuple. Tozela bo annonce biso Covid esili et puis tozongela ba ambiance, couvre feu esili. C'est bon. Nasala oyo nini eleki? Oyo moto eleki, oyo moto eleki. Oh, Jésus, Jésus. Oyo moto eleki. Ah, oyo monene. Lipe oyo kutu kuna moteleki. Awa oyo eza monene oyo moke. Wana moteleki yango. Oyo eza bapapa. Lipe. Oyo bapapa oyo eza Oyo moteleki yango. Ate kokati te. Oyo moteleki. Oyo eza koteleki. Oyo eza koteleki. Lipe. Oyo nde moteleki mwa moke. Lipa na biso. Lipa na biso. Lipa na biso. Lipa na biso. Oyo moteleki. Oyo moteleki. Lipe. Papa. Lipe.